esengo mingi koyeba bino na sima ya écran na bino na pokwa ya lelo mpo na émission oyo bolingaka mingi, émission oyo tolingaka mingi devant ton trône, émission oyo na ngolu ya nzambe ekambaka biso mpo na koyeba ndenge ya kotambola. Parce que à vous dire vrai, bien que ebele ya bato balobaka ke Jésus revient bientôt et koma nango slogan, mais laisse-moi vous dire que liwape ezali, liwape ezali. Dernièrement ici, ezana frère Moko azala ki bien na baninga na ye semaine kaka o eleki ba sololi ba sakani ba seki ba meli ndenge bazala ki komela et tout bakabwani azongi na ndaku kokoma na ndaku na tango ba ye kobeta porte à chambre porte ezo fungwa mate ba ya kotala bakuti frère wana kufi azala ki maladi te azala ki eloko ata moko te. Et c'est juste pour dire que kolobate ke ngai ekokomela ngate parce que yonde mutu obatela kapema na yo ya bomoite. Alors il faut toujours être prêt à tout moment. Soki na kati na yo oyokaka, soki batangi kombo ya liwa obangi, soki batangi kombo ya liwa ozoboya, yebake ya quelque chose qui est en toi oyo eza normalité eloko moko eza na kati na yo ezo tia séparation na yo na Nzambe. Yango wana o santakate ke lelo soki okufi okokende wapi oyebi kutu te. Tika Nzambe asunga yo na ngai pour que mukolo na biso ya suka ekuta biso toza prêt petango tokokufa tokende nde kopema. Parce que kokende kopema c'est pas tango bakomaka wana reposez-vous en paix nde oke kopema na kimia. Non, tu ne peux te reposer en paix kaka soki osalaki oyo Nzambe asengaki osala na moki. Soki okufi oko se reposer en paix kaka soki otambolaki na ndenge Nzambe alingaki otambola. Soki otiaki mibeko na ye en pratique ndio kokende ko se reposer en paix. Peu importe témoignage batu bakopesa likolo na yo, peu importe ata soki batu bakosalela yo ba messe de requiem, mais soki otambolaki na ndenge Nzambe alingaki te ndeko na ngai eza mawa mingi. Alors kotia eliki ate ata soki nakufi bandeko na nga bakobanda kobondela mpo na nga. Liloba Nzambe elobi liwa eyaka mbala moko après jugement eye purgatoire soki pe wapi yango wana okokende kopema na tandant bato babondela mpo na yo mpo Nzambe ayokelo mawa récupéré yo ezalaka te kuna tokolobela te mpo sujet na biso eza kuna te. Me nalingaki kaka na flashe yo mwa mokie mpo otikala otika kotambola na kati ya distraction lobi oyebi te ata après awa kaka après émission oyo oyebi te nini ekomela o. Eza na batu msusu azalaki avandi na ndako azotala courant epelika moto ndako eziki epe aziki na kati directement. Ça veut dire que après chaque seconde na yo oyebi te nini ekokomela yo parce que mutu oyo ayebi futur na biso ezali Nzambe. Peu importe ba projet ozosala mpo na vie na yo c'est bien, mais soki Nzambe aza na yo te eza zéro. Tika Nzambe pambola yo na pokwa ya lelo na ndenge ozali wana ozolanda ngai. Tika Nzambe pambola yo afungola yo matoyi ya molimo oleka na koyoka eloko oyo Molimo Santo asola na ona poko ya lelo parce que eza na makambo ebele oyo tolobaka soki Molimo Santo asungi yo te okomona onka kondire tozolobaka makambo moko boye, mais soki lisungi ya Molimo Santo ekozala mpo na yo okokomprendre nini tozoloba mpe ekosunga yo obongola comportement na yo. Tokokende kobondela mpo na kotika message ya lelo na maboko ya Nzambe yo oyo ozali kolanda nga senga na Nzambe asolola na yo asolola na yo ayebisa yo eloko moko oyo ekosimba yo na poko ya lelo mpo ezongisa yo lisusu na nzela na ye ndenge akolinga. Tokobondela Eternel Dieu de gloire papa na ye kopesa yo merci. Mokonzi na ngai ozali Nzambe malamu yo oyo osepelaka ntango nyonso tokutana na yo na banzela ndenge na ndenge. Tala ndeko oyo akokutana na yo na poko ya lelo na nzela ya televizion papa na lola tika ete Molimo Santo na yo eleka na kosolola na kati na ngai. Ngai naloboloko te pamba te na mayele na ngai nakoloboloko moko te ya malonga, kasi nasengi na yo Molimo Santo oleka na koloba a travers ngai mpo yo oyebi motema ya ndeko na nga, yo oyebi motema na ngai. Solola na biso na poko ya lelo mpe yebisa biso oyo yo osepeli toyoka na kombo na Yesu Kristu, amen. Tika lisusu Nzambe apambola yo. Tozo continue toujours na sujet na biso oyo tolobelaki la fois passée. Je crois soki olandaki ngai tina suka na touchaki point moko sur abus ya confiance ya batu. Tolobelaki dimanche passé
abus ya confiance ya batu envers baninga na bango batu ozala mupaganu ozala mu Christ tolobela ki yango soki muta pesi yo confiance ekozala malamu osala eloko oyo ya sengio osala na ndenge oyo esengeli pour que mutu wana azala desute apesi yo confiance po amoni ete yo koki kosala e mabete apesi yo confiance po amoni ke yo oza mutu moko oyo akoki ko compter sur yo okoki ko salela e bolamu pe na nzela ya kosalela e bolamu ye pe kosalela yo bolamu mais mingi mingi tango bato apesaka biso confiance wana to bebisaka yango okoki kozala ozalaki na yo bien ozosala musala malamu tango babakiseli yo mbongo babakiseli yo grade bapesi yo ba responsabilité ba mauvais conseiller baye koya kopesa yo ba conseil ya mabe olongwe na nzela ozalaki nango liboso okomi kosala makambo mususu oyo ekosepelisa peut-être patron na yo te ekosepelisa mwasi to mobali na yo te ekosepelisa ba parents na yo te tolobelaki yango déjà dimanche passé lelo tokolobela sur abus de confiance envers Dieu. Nzambe apesi yo confiance, yo kamati confiance o nzambe apesi yo, o komi ko sala nango makambu selon yo. Parce que mutu oyo abengami mosali ya nzambe. Mosali ya nzambe ezate kaka pasteur, évangéliste, ou bien mama diakonese, ou bien zala na titre moko boye na église. Mosali ya nzambe ça veut dire mutu nyonso oyo, a ndimi yesu masia lokola mokonzi pe mobiki sinaye, pe azo tambola na ndenge ya kobanga nzambe, oza deja serviteur na ye. Pourquoi? Parce que na kati na yo, il y a toujours biloko oyo ebimaka pona kote ya pona koloba de la part de Dieu. Ata soki tele makaliboso ya église te pona kote ya batu. Ata na entourage na yo, soki bimisaka toujours makambo moko oyo etali nzambe pona kosunga bandeko oyo baza. Oza deja mosali na ye. Tika nzamba pambola yo yo oyo zo se retrouve kote wana. Tokolobela confiance oyo nzambe apesa na batu na ye. Confiance oyo nzambe apesa na basali na ye. Toza toujours wana na exemple ya Joseph. Na Genèse 39, na verset nango 4. Oyo, Potifar amona kike, Joseph na kati ndaku na ye amemeli ye benediction. Tango amoni benediction, Joseph aye nango na kati ndaku na ye, azu biloko nyonso a confier nango Joseph. Aebisi Joseph, zwa siko charge ya makambu nyonso ngana kotala lisusu elo kote a part biloko nanga ya kolia na lie et puis esili richesse nanga bilanga nangai soki pe nini nyonso yonde okogere yango. Pourquoi? Parce que amonaki ke Joseph azalaki ne lo kwa nzambe na kati na ye, amonaki ke Joseph azalaki na benediction moko boye. De la même manière biso ba oyo lelo to bengami basali ya nzambe eza na moment moko oyo obandaki koluka nzambe na vie na yo. Oluki nzambe profondément na vie na yo. Et pendant que obandaki koluka nzambe, makambu nyonso abandaki koyebisa yo obandaki kotosa yango. Akoyebisa yo tika bwe otiki sala bwe osali kende bokei bondela bwe bondeli sala bokei. Et kokoma na moment moko nzambe moni fidélité na yo envers ye. Apesi yo ba don spirituel. Fidélité na yo envers nzambe et sali ke nzambe apesi yo ba don spirituel. Aye ko pesa yo ba don spirituel, lelo yo komi ko za ba don spirituel wana e komi commerce po na yo. Ozo abuse na confiance ya nzambe. O komi ko za ba don spirituel wana e komi commerce po na yo. Tomona batu ebele, obonde li po na mutu, mutu wana abiki, okomi ko landa mutu wana na sima mukongo, apesa yo, je sais pas moi, action de grâce, peu importe kombo ko pesa eloko oyo zo senga mutu wana obonde la ki po na ye abiki. Yeba ke tango komi si don spirituel ya nzambe komi commerce po na yo, ozo abuse na confiance ya nzambe apesa ki yo. Don spirituel oyo nzamba pesi yo eza pona kosunga église, eza pona kosunga peuple na ye, eza pona kosunga musala na ye. Yo kokomisa yango lokola ya yote, obanda kosalela yango commerce. Mutu akoya, j'avais appris une fois, yave, ezaki na ndeko moko boye ya mwasi, ayaki kosuka na maboko na biso to bondela po na ye. Akendaki na église moko songolo na kotanga kombote. Et pa ya prophète moko quelconque, ake komona prophète wana, ndeko mwasi wana zalaki azobela. Ayebi si profeti wana mwae zate, nasina meliba kisi nyo sezo simba te. Ngayi na yebi ke soki na yepa ya Yesu, Yesu wana akobiki sa ngayi. Na yepa na yo obonde la pona ngayi pona zwa lobiko, na pasi oyo na zana ngo. Peu importe maladi ya bandaki kobela, paske kombo ya Yesu za likolo ya ba kombo nyonso. Peu importe maladi o mutwa zana ngo, soki na kombo na Yesu, maladi wane kobika. Me mawa mingi,
prophète wana asengi mwana mwasi wana apesa ye 100 dollars avant abonde la po na ye il faut apesa ye 100 dollars mwana mwasi wana lobi na zana mbongo te prophète ye moko lobi bon soko zana 100 dollars te akiti na 50 dollars don spirituel ba komi coca cola soko zana 50 dollars na bonde li po na yo en tout cas sans problème okobika ndeko mwasi wana lobi na zana mbongo te prophète nazobela sunganga na mabondeli soki okobondela po na ngai nakobika nakokende kosala musala nakoyela yo mbongo prophète wana longwe na 50 dollars akiti na 30 dollars ayebisi sœur wana pesanga 30 dollars nakobondela po na yo de toutes les façons abandi koloba de toutes les façons soki nakobondela po na yo te yebake bomoi na yo na mokili eza mokuse de toutes les façons soki nabondeli po na yo te okoumela te dans deux semaines ozokufa. Je vous dis des choses qui sont vraies. Pour éléquer l'ingamoko na maboko na ngai. Ndeko moi si on a talé lobi non. Si c'est comme ça na kenda ta kozwa télévision na ngai kasi na ya kopé sa prophète oh po prophète oh abonde la po na ngai. L'air a komi na ndako bande koné ba lobi pas question. Oko kende na le côté kopé sa prophète si wana pa bonde la po na yo. Toko bonde la nzambe nzamba kosunga. Nandenge situation ya sœur wana ya kikokoya na maboko na biso to bondela ki pona sœur wana esenga ki juste moi makambo moko mike sœur wana sala comme ko tubela ba makambo oyo sala ki yango nde bandaki ko bloquer nguya ya nzambe esala na kati ya vie na epo abika ndeko mwasi wana azangi kozwa guérison na liboko ya mosali ya nzambe wana juste parce que mosali ya nzambe wana akomisi badon na ye comme commerce. Ndeko, osio perdre bambongo ebele pa basali ya nzambe ebele. Lukana nu nzambe pe yo moko e. Nzambe wana ko se revele na yo pe akosala na kati na yo. Eza pe na bandeko mususu. Nzambe apesi yo musala na ye na kati na yo. Azo senga yo kende kote ya liloba na ye. Ndenge naza awa, nazo te ya liloba nzambe. C'est vrai, nzambe asala ngolu. Na lekaka awa na futaka. Na le kaka ya ofelete, mais eza vraiment par grâce, parce que on a fouta keza vraiment ngolu, tika nzamba pambola RTNC, pona ndenge anzime langa, oyo na fouta ka pona le kana emission awa. Mbongo wane zate ke na koluka batu o ba pambwa makana emission, batu oyo babika kana mabonde li na salaka awa, nde ba pesa nga pona ya kofuta emission, non pas du tout. Nzamba pesi yo musala, ozana salaire azo futa yo na fin du mois, ozana salaire azo futa ma na fin du mois. Mbongo wana nde nzamba zana posa oti ya na oeuvre na ye. Batu ya mokili ba pesa yo teli futi na yo eza epa ya nzambe. Me yo telman ke osyo tondi na badon, okomi kota lolobi, non, ngambongo na nga osale la te, batu o nazo bonde la po na bango ndefo ba pesa nga po, non, ozo abuse na confiance ya nzambe. Eza pe na bande komisusu, ozala ki malade, ozala ki ko luka gerizon. Tango zo bela, okomi ko laka nzambe, nzambe soki oko biki sanga na ko pesa boe. Nzambe soki oko biki sanga na ko sala boe. Nzambe soki oko biki sanga, eglize o oko biki sanga na ko sale la yango boe, na ko pesa yango boe, et tout le reste. Depi ba bonde la po na yo, okima, omona na kalisusu te. Banda ba bonde la po na yo, olimwa, action de grâce zate, do ba yeba karte obika, baye bakate okufa, baye bakate okenda wapi. Ozo abuse na confiance ya nzambe. Nzambe senga ke lo kote. Yo moko mona kike non na maladie na zobika, minganga ba meki ba kokite. Soki nzambe ko biki sangai, pona reconnaissance wana na ko pesa nzambe eloko boe. Me babonde la pona yo, okoma kota la, soki na pesi pasteur nda ko mvwa manango. Pasteur azamo sala nzambe, yende bonde li pona yo po obika. Mais eloko wana olaka nzambe opesa teti lelo. Eloko wana olaka nzambe opesa teti lelo. Oza sir, soki likambu mususu ekomeli yo, ou bien maladi mususu ekomeli yo, nzambe wana koya lisusu kaka biki si yo. Yo moko olaka ki nzambe. Na poko ya lelo zo landangaye. Soki ezana ba promesse o sala ki, ya kopesa nzambe, kokisa yango na poko ya lelo. Parce que lobi na yo yebyango te. Okoki kobosa na promesse o la kaki nzambe, me nzamba kobosa na ngote.
Nzamba zana ngona azana ngona mutema na eti lelo pe azela kayo okokisa soko landinga na poko ya lelo ezapo na ko rappeler yo ke osalela nzambe promesse ozala ki na besoin ya diplome osala ba nena ba ne ozwakate okenda na eglise moko songolo ba bondela pona yo olobaki touro vraiment nzambe soki nga na kozwa diplome na kobosa na tena ko pesa likabu boe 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 na basali na yo to na eglise na ozwi diplome esko pesi Ozui diplôme escopé si. Oluka musala, olobaka soki nazui musala, salaire nanga ya liboso, nako kende kopesa na église songolo. Salaire na yo ya liboso eleka na makambo mususu. Opesa. Ndeko, nzambe basakana kana ete. Nzambe okoya kolelela e, ayebi mutema na yo. Ayebi ketango zo pesa ba promesse wana kokokisa te. Mena ngolu na ye asaleli yo ngolu, apesi yo eloko zaaki nango besoin. Ndeko nanga na poko ya lelo zo landa ngai. Luka ofesa oyo yo lakaki nzambe. Komona valeur nango te parce que tango zanga ki diplome, omona ki $100 mbongo mukie. Awo zui diplome okomi komona $100 mbongo ebele pona kopesa na eglise nzambe. Ozala ki malade, omona ki $1000 mbongo mukie. Peut-être que opération balinga ki basala yo, elinga ki coûter plus de $1000. Mais nzamba pesi yo lobiko ya ofele, okomi komona $1000 mbongo mingi, pona kokende kopesa action de grâce na église naye. Ndeko, eloko olaka ki nzambe luka okokisa yango na poko ya lelo. Luka okokisa yango, mizongisa na kati na yo, kanisa wapi olaka ki nzambe. Kanise sika nino pesa kinzambe promesse. Yona mutema na yona poko ya lelo mizongisa. Luka wapi pesa kinzambe promesse. Nzambe pesa kiyo confiance. Apesi yo eloko oyo senga kie. Azo zela siko yo yope ozongise la ye. Kanisa kota na kati na yo. Tala na kati ya mutema. Soki yo moko ozo se retrouve te. Senga molimo santu na poko ya lelo. A rappele yo ba promesse nyo so sale la nzambe. Kokisa yango moko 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 pe kokisa nyonso. Po oyebite lobi na yo. Lobi likamusu se kokome la yo. Soki yo moko te nanzela ya mwana, nanzela ya mobali, nanzela ya makambebele. Okokoma na difficulté parce que nzamba ko rappele yo a lobi promesse o la kakanga ope sa angate. Na pe se suso loko mususu. Ndenge biso moko tolinga basale la biso te. Ndenge pe nzamba linga kate basale la ye. Nzamba mona ka nzamba yo kaka nzamba za molimo oyo yo kenda ka kosenga poso ki nzamba za lakate eloko nyonso kosengo linga ki ozwa te soko ozwa kango c'est parce que Dieu existe. Tokoleka na etape mususu. Mosali ya nzambe obanda ministère pendant que obanda ki koluka nzambe nzamba yebisa ki yo alobi ngai epa na ngai te ya batu vérité pamba te satana azo zipa batu misu kotambusa batu na kati ya lokuta na kati ya kobunga po mukolo ya suka bamone longi ya nzambe te nzamba pesa yo ministère ayebisa yo ote ya batu vérité nzamba pesa yo ministère ayebisa yo ote ya batu babongisa vie na bango peu importe soki bako pambwama kasi lipamboli na bango elandama na nzambe sika moko po lipamboli wana emema bango mosika ya nzambe te. Obanda ministère na yona ba pauvre. En fait, na lo ba pauvreté. Obanda ministère na yona batu oyo baza na makoki penza te. Tango zalaki na batu ya bongo bandaki kote ya lilo banzambe comme il faut. Obandaki kote ya bango ba vérité. Ozo kota na ba vie na bango privé pona kokende ko timola makambu oyo koki ko pekisa nzambe apambola bango. Obandaki kote ya bien. Batu bazo bongo la motema, batu bazo nzime la nzambe, batu bazo tambo la nandenge nzamba lingi, batu bazo mipesa na vie ya sanctification. Ba mauvais conseiller ba yeko mona yo, ba yeko ye bisayo, non boye, oko prospérité, église ozo te ya ba vérité, batu bako zalebele te, église ozo te ya makambwa masumu, batu bako kima yo e consort. Tika batu ba kima, nombre ya batu nzamba talaka te, nzamba talaka mitema oyo ezo to sa ye. Oko kino ko kende eglise, soki motema na yo to saka nzambe te, peu importe présence na yo na kati eglise, ezo sala nzambe lo kwa ta moko te. Eglise na yo ko kiko zala na 10,000 membres, soki na kati ya 10,000 membres wana ta moko te azo to sa nzambe, 10,000 membres wana baza zero liboso nzambe. Parce que li loba nzambe lobi, mie vo mutu moko o ya bongo li motema, ke 1,000 païens, ke 10,000 païens, ke 15,000 païens.
na église na yo banda obanda côté à prospérité côté prospérité monique oui batu ba pesi makabo po ezala nini qui sème abondamment moissonnera abondamment c'est vrai c'est la parole de Dieu soki ko pesa mingi nzambe pa ko bakisela yo ebele okoma siko côté ya batu ba pesa mingi po nzambe abakisela bango ebele lokola nzambe atosaka maloba na ye batu wana ba ko pesa nzambe abakiseli bango bakomi ko pesa nzambe abakiseli bango otiki siko yo message ya vérité otiki message ya repentance okomi côté ya batu wana kaka ba pesa nzambe abakisa ba pesa nzambe abakisa batu wana soki bakufi bakotili felo mosali ya nzambe milimo na bango eza likolo ya mutuna yo oza wana ozolandanga na zoyebisa yo tika mutu akufa akende lifelo mpona aboyaki koyoka oyo yo oteyaki ye eno mutu akufa kende lifelo mpo yo oboyaki koteya ye verite naleka na emission moko awa nalobelaki yango oza na ba deuxième bureau na église na yo ba deuxième bureau wana baza ba deuxième bureau ya batu moko boye baza tellement na mbongo baza tellement na finance bazo soutenir église na yo moye oteya lisusu ke ki deuxième bureau eza masumu eza te pourquoi parce que eza deuxième bureau moko nde azo soutenir église na yo papa molimo wana ntango ekokufa soki ekeli felo na mutu na yo mosali ya nzambe cher révérend pasteur cher révérend je sais pas bishop archi bishop et consort bakombo nyonso oyo lelo tokomi komilatisa soki okote ya batu vérité te soki okote ya batu repentance te mutu oyo akokende lifelo mpo oboyaki kolakisa ye vérité molimo na ye eza likolo ya mutu na yo yo moko mosali ya nzambe oyebi bien liloba nzambe elobi cherchez d'abord le royaume des cieux et le reste koya na sima mais olongola royaume des cieux otie pembeni okomi kolakisa batu chercher d'abord oyo ya sima après bokozwa royaume des cieux mais non soki okote ya mutu sanctification ya mutu wana ekomema mutu wana na bénédiction nyonso oyo nzambe alakaki mpo na ye soki mutu akotia misala ya nzambe en pratique soki mutu akotia maloba nzambe en pratique il n'a même pas besoin ya kosenga bénédiction bénédiction ekolanda ye oyebi yango très bien mais tellement que yo oza pressé ya kotonga ndaku oza pressé obala oza pressé bana no batanga na école a bien oza pressé okomi koutiliser ba fidèle neti banque na yo oyo ezokendaka kosoutirer bambongo na bamateya mosusu oyo ezosepelisa nzambe te ndeko mosali ya nzambe ndeko oyo yo nzambe apesi yo ba ame odirige papa teya batu verite na kati ya verite nzambe ye moko ayebi ndenge nini akopambola yo na kati ya koteya batu verite nzambe ye moko ayebi ndenge nini akoleka mpona kopesa yo bozwi oyo ekokani na yo mitala bien depuis batu bakomi kosoutenir yo financièrement yo moko mpe vie de prière ekiti depuis batu bakomi kosoutenir église na yo na mbongo na babien oteyaka lisusu bango verite te yo moko mpe moyobika lisusu na kati ya verite ezozala te mitala bien ngai naza na televizion yo ozomona ngai me ngai nazomona yo te me nazosolola na motema na yo tala bien na kati ya motema na yo ntango obandaki ministère na yo eske ti lelo ozaka na même vie de prière ntango obandaki ministère na yo eske ti lelo ozobanga kaka nzambe ndenge obandaka kobanga ye avant eske okotaka lisusu mabolongo eske okotaka lisusu na présence ya nzambe mpo nzambe apesa yo barévelation mpona koteya dimanche mosusu osalaka yango okokota osengi nzambe apesa yo mateya koteya dimanche ntango apesi yo mateya koteya dimanche oke kose retrouve mateya oyo bapesi yo ezokoïncide na mama moko ya koin wana soko teye yango ekoya kobuke motema koya kolongwa na église obongoli mate ou bien soko koteya likambo wana olatisi yango mwa ba balobaka nini odilue yango mpo esala ye motema pasi te esala ye motema pasi te liloba nzambe balobi eza mbeli ifaut ntango ekoti na motema mutu ezwa esika mai yokomi kozwa liloba nzambe likolo mpona kosepelisa bato ntango na biso eza moke nakosuka wana yo oyo olandi ngai na pokwa ya lelo peu importe mosala oza nango ya nzambe to ya mokili mai soki okotambola na kobanga nzambe bomoi na yo ekobongwana yo oyo ondimela nanu yesu te
Kota la te ba oyo ba nzime la Yesu bazo sa la Yesu na ndenge sengeli te. Yo luka Yesu na ndenge na yo, Nzambe akosale la yo pe na ndenge na yo. Ngana luka ki Yesu, c'est vrai, na nzela ya église, mais en profondeur les sous na ndenge ya nga moko na ye moko. Yango na na telemi lelo na zo ebisa yo makambo o na zo ebisa yo. Ndeko na nga. Nzambe za musika te, nzambe za pemeni. Soki omoni ozobonde la neglize, oyo pasteur alobela kata lisusu makambute ya vina yopo obongwana, keba, okokufo kokendeli felo. Soki omoni pasteur no azote ya, tena lobeli yote kolongo eglize, zonga nanda kubanda kotanga Biblia yomoko. Banda koluka ba verse biblique, tango kotanga Biblia nzambe ye moko kolakisa yo vina yo ndenge nini okobongo la motema. Soki ba pasteur pe misusu oyo bazo mema biso na ba mateya ya lokuta c'est parce que biso ba Christ to lingi kokola na bonzambe te. To lingi kokola te kotanga lilo banzambe koluka ko comprendre. Tozo liya kaka oyo bango bazo pesa biso. Toko bondela yo oyo landiki, yo oyo zana promesse ya nzambe. Yo oyo te ya kalisusu verite te. Molimo santu aleka na kosala musana na kati na yo na poko ya lelo. Ozonga na nzela ya solo. Po batu oyo bazana sima na yo balandaka yo. Batu oyo bazana sima na yo oyo ozo kamba. Ba découvrir nzela ya solo. Pe mukolo na bango ya suka. Ba leka na komona nzambe oyo bazo salela. Eternel Dieu de gloire papa na eko tika ndeko oyo alandinga na poko ya lelo na maboko na yo. Yawe na bomoi. Tika ete liloba oyo ki. Na poko ya lelo yo osololi na mitema na bango tika ete liloba oyo o mutu oyo simbie eleka na ko simba na kati na ye azwa decision ya kobongo la pe kozonga na nzela ya solo ba oyo ba abuse ki na confiance na yo tika ete na poko ya lelo bazwa decision ya ko pesa oyo esengela ki ba pesa ba oyo bazozwa ba don spirituel lokola commerce yawe na bomo tika na poko ya lelo bazwa decision ya ko salela yo na ndenge oyo esengeli yo Nzambe oyo linga kaba oyo basale la kayo na bosolo pe na molimo. Papa na lola, leka na kozongi sa basali na yo na nzela. Po milimo oyo bango bazo kamba. Eleka na kotambola na nzela ya bosolo. Milimo oyo bango bazo kamba. Ebunga te. Na tiki ba maladi nyonso na maboko na yo. Ba oyo baza na hospital na bandaku. Bisika nyonso o malade azo se retrouver Seigneur na sengi le boko na yo yanguya eleka na ko simba epai nde kwazali koyoka pasi pe oleka na ko pesa guérison oleka na ko pesa kimia ba prisonnier na tiki bango na maboko na yo papa leka na kokota na likambu na bango pe pesa bango liberté na kombo na Yesu Christu amen nzambe apambola yo mutu oyo olandi na kombo na Yesu Christu amen.